Yo lokola visionnaire ya les Nazaréens, à chaque fois ozomona ba départ ezosalama au sein ya chaîne le Nazaréen télévision. Personnellement, esala o nini? Esalanga bien, esalanga bien, esalanga bien, esalanga bien. Bazo accuser yo mingi ya kozala trop réservé, bosantu eleki, okolaboraka te na ba site mosusu. Nde tomonaka ligue ya presse ya basite baza na mwa bareunion na bango, basession na bango, yo olingaka komikota te, noka tokebe bazotonga yo, oza trop spirituel, olingaka kokolabore na baninga te. Awa na Le Nazarien toyebi yo lokola présentatrice ya bémission na yo osalaka quelque part mpe na casquette ya kozala chantre de Dieu, musicien oyembaka, mais na kamwe to na pluriel tokamwe tomoni yo na Bukavu osimbi pena micro boye na chair ozoteya pe heure moko otieli pe bato liboko omona pe bapalangani yango ekomi kaka ndenge wana. Bino ba musicien bozobanda na musique, nsima bozofinir par kokoma ba pasteur, tie lobi lobi okoyoka te bokomi kobalola nkombo ya Jésus. Aza mwana moto te po akosa ngai, abongwani mpe te po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki ye mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien, lipamboli oyo emonanaka te mpe limamaka nte lobi. Kolapie mapapu masopi mafuta tokokisi. Pour vos annonces, vos prédications, vos clips, vos vidéos et autres, il n'y a qu'une seule adresse. N'hésitez pas à taper www.lesnazareens.com. En ces jours, nous sommes en pleine promotion extra matraquage. Olingi promotion ya produit na yo eyebana monde entier. Olingi actualité, olingi visibilité, contactez Les Nazaréens, 100% chrétiens, toujours vos amis. Très chers internautes de la www.lenazaréen Télévision, j'ai le réel plaisir de vous présenter cette rubrique. Mais naza ngai moko te na plateau, naza na complicité na mama nanga Mariam Mpiame oyo bomonaka na table sainte, autrement dit Mozindo ya motema, à qui je dis déjà bonjour maman Mariam Mpiame. Bonjour, Mozindo ya Justin motema. Kwangindo, l'image en profil. Boni santé, boni makambo nyonso ezoleka bien. Tout va bien par la grâce de Dieu. Mpona invité na biso toyambi lelo, oza liloba okoki koloba? Nakoloba nao bonjour d'invité na biso, olobaki point d'interrogation d'abord mama Tiffany oyo bomoni ye mpenza azongeli biso en live. Nayebi ke bolukaki ye mingi, botunaki ye akendaki wapi, ndenge nini nde ye oyo mobimba aza na plateau ya lelo. Bonjour mama Tiffany. Bonjour mama Mariam Pierre Mozindo ya motema. Boyei malamu, toyambi yo na nkombo na Yesu na plateau na biso ya lelo. Merci beaucoup les Nazaréens. Boni namoni yo santé kitoko, eh? Yesu kaka. Okoloba libota Nzambe no basi mikolo ebele bazomona yo te. Nakoyebisa bango shalom shalom, nalingi bino mingi, bino mpe bolinga nga mingi, na bango balinga nga, na bango balinga nga te, naloba yango nga alinga bino. Mais mapendo yangu na batoto ya France iko na panda, iko na panda, iko na panda sana, nakupenda sana bato yo te. Donc on est ensemble, y a pas de souci. Même monsieur Blo na nsima napesi ye mbote, notre juriste ya les Nazaréens, topesi ye mbote. Et puis ndenge nayebisa bato kaka ke nazongi, tokosola masolo ya bien de la part de Jésus. Et parce que namoni boza mibale, nakobika to nakokufa na mokolo ya lelo nayebi te, mais nakobika. Nsima Mariam na mopanzi oyo, l'image en profil na mopanzi ya koto. Donc je bénis le Seigneur, tosola bana Nzambe, mais nalingi bato nyonso to mingi. Merci. Donc bato banda kotuna ngai, naza na Kinshasa. Chers internautes, je pense bien que vous comprenez déjà de nani il s'agit. Elle, c'est la princesse de l'éternel, Mama Tiffany Mokwa, yende toyambi na émission na biso ya lelo. Na yende tokosolola makambo nini ayeli biso. Voyage asalaki. Akendaki kosomba bapolo, akendaki kosomba babodi ya koya koteka na Kin. Est-ce que akendaki kobeta baconcert ya mbongo ndenge bakoma kosala? Lokola aza mpe moyembi, tokoluka tobimisa bimisa, tokundola makambo ebele na ye. Mais boyebi ndenge le Nazarien Télévision ekokaka jamais kobanda émission nango sans pour autant eloba merci na Nzambe oyo apesaka biso souffle de vie gratuit. Mais ye mpe lokola aza moyembi, osala biso mwa eloko moko ya moke, tokumisa Nzambe, puis tokozonga mpo tosolola masolo tobongisi mpo na bino. Merci papa Justin. Nayeba kobeta guitare te, mais nazo plaquer plaquer bandeko basunga mpo kaka toyembela Nzambe. Nzembo oyo eza maloba moko ya mikie, mama Mariam, eza yango vraiment ya mikie makasi. Voilà, eza maloba mosusu tokali tolobela Nzambe maloba minene, nzoka nde Nzambe aozela wana ya minene te, aozali ya mokie wana esala nango Nzambe bien. Ya maloba oyo bino bolobaka na bino, biso mpe tolobaka yango, tomoi kaka olekisi, parce que Bible elobi que la nature doit nous enseigner. Alors nzembo nakomi yango na Bukavu. Nakomaki yango vraiment na Bukavu, nakomi te, mais j'ai été inspiré à Bukavu par ces chansons. Donc Nzambe inspiré ngai concernant makambo natali kaka, namoni, na teste, natali bageste mosusu nasalaka, nzoka nde ezalaka nango mpo na nga te. Ma Mariam, hein, papa Juste, omoni parfois okoki ozala na bato, bato bamoni ozoseka, bakanisi kozoseka bango, nzoka nde ozoseka te, osolola na motu moko azomonana te, asouffle likambo na litoyi, esekisi yo. Alors nangi nayebisa Nzambe nayembaka na nga nde ye nyonso nasalaka, nasala yango mpo na ye. Merci beaucoup. Nazoyemba yo Shiloi, nazoyemba yo Shiloi, nazoyemba yo yayaye, nazoyemba yo yayaye. Bato bamolinga na beti maboko, bakanisi na beteli moto ya mokili, nzoka nde nazobetelo yayaye, nazobetelo yaya nanga, nazobetelo yayaye, nazobetelo. Merci Jésus. Maboko opesanga, tika na betelo Yesu. Bato bamoninga na mai na miso, bakanisi moto abetinga, nzoka mpe nzoli na ngai ezotanga mpo na bolamu Yesu asaleli nga. Nazolelelo yaya, nazolelelo yaya, nazolelelo yaya, nazolelelo yaya. Merci Jésus. Bato bamoni nga na nzela nazolobaloba, bakanisi nabeli liboma, nzoka nde ngai nazosolola, nazosambelo yaya ye, nazosambelo yaya. Bravo. En tout cas, vraiment, je pense que édifier peuple de Dieu, baza scotché, connecté na www. Le Nazarien Télévision. Bato ebele bolelaki lelaki o tonton Justin, mama Tiffany aki wapi? Est ce que akimi na ye te na mayele asundola le Nazarien? Est ce que aki koma pasteur te na Bukavu kuna? Mpo bachantre ebele ya Nzambe bakomi kaka ndenge wana. Ye toyambi lelo, tokopose baquestion nyonso tu oyo botunaki biso. Mais lokola toza mpe na mama mozindo ya motema awa, akoki kobandela biso nanu, atake nanu na mwa deux questions oyo abongisaki mpo na ntongo ya lelo, comme ça peuple de Dieu ezala édifié. Mama Mariam. Oui, l'humble servante de l'Éternel, la députée du Parlement céleste. Hein? Voyage outi koloba ozoki inspiration na Bukavu. Outi Bukavu, ozali kaka na Bukavu ou bien okendaki bamboka mosusu? Mpe okendaki kosala nini précisément? Toki toyeba na yo, oéclairci bana oyo bazali komitunatuna na absence na yo. Merci beaucoup, je bénis le Seigneur oyo akendaki na nga, parce que alobi que je garde le départ et l'arrivée. Nzambe wana abatelaki ngai, abombaki nga. Oui, nazalaki un peu mwa bisika ebele. Nazalaki na Bukavu, nakitaki vraiment na Bukavu. Après Bukavu, nazalaki na Rwanda. Après Rwanda, nazalaki na Burundi. Après Burundi, nazalaki na Uvira. Après Uvira, namonaki mpe Goma. Goma, Kinshasa. Ok, tomi te ba le pourquoi déplacement ezalaki nini? Okendaki koteka ba CD na yo, okendaki kobeta concert po oza bacasquette ebele, to okendaki kosala mosala ya Nzambe? Yo mpe motei, makambo nyonso kaka bacasquette eleki kili. Précisément okendaki kosala nini na esika nyonso otangi bakombo wana? Merci mama Maria Mpiame mozinda motema. Nazalaki na makambo ebele nakenda kosala. Tu vois, ya d'autres, biso toninga na biso oloba te. Naomona bato ebe bakomantaka. Bon, baoyo bayebi nga kaka na ndenge bayebi, bayebi nga bongo. Baoyo bayebi te, wana eza mabombami ya Nzambe. Nakenda kosala makambo ebele, mosusu nakoloba, mosusu mpe nakoloba te. Nakendaki makambo ya Nzambe. Voilà. En bref, nakendaki mosala ya Nzambe. Parce que nga en dehors ya mosala ya Nzambe, ma Mariam, nayeba ata kokanga suki boye te. Nga ata kofundika boye, nayebi nanga nde bafundikaka suki boye te. Donc, moi, tout ce que je sais, eyaka mosala ya Nzambe, nakendaki, je pense que nateyi, nayembi, na nazali mpe barelation na bato mosusu, nakende mpe na makambo mosusu ya nga moko privé. Donc eza makambo na nga moko privé nde nakenda kosala ba Rwanda, na Burundi, na bamboka wana mosusu. Donc ya makambo na ngai privé, voilà. Ok, bon, omoni kuna ndenge nini? Dete na continue na mituna. Te, oki otuna na Baséjour noko eleki ndenge nini? Parce que neti otangi nkombo ya Rwanda, oki biso na bamboka wana mpena rando ezalaka nde bakino balobaka yo ozo se permettre kokatisa na ngambu. Te, mama Marie, komemanga kuna te. Vraiment, franchement, komemanga kuna te. Nga naa na nga politicien te, naa na nga député te, naa na ngai na ministre te. Donc nakendaki, baséjour eleki très bien, baséjour eleki très bien. Na oyo ezalaki, je peux dire que ce que Dieu m'avait demandé de faire, je le fais, et ce que aussi j'étais allé faire ezokende na baprocédure nango. Voilà pourquoi nazala lisusu te na odéplace lisusu. Donc eyeke na baprocédure nango, na mikolo ekoyaka, bana Nzambe bakoyeba pourquoi tozokota kota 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 bisika wana nyonso tout. Donc on a prêché la parole de Dieu. J'étais béni avec les enfants de Bukavu, dans batoto à Bukavu, hein? La princesse de l'Éternel apesi bajambo sana. Donc bajambo sana. Mboka ngo ndenge nini? Osepeli nango? Nini? Mboka nini? Bukavu. Eh, Bukavu, na Bukavu namoni mboka eza nango bien bien, mais il y a des choses qui m'a vraiment étiqué. J'étais là en train d'observer, vous voyez, tout ça, bato tolingaka un peu kotester, kovoir, qu'il faut regarder qu'est-ce qui ne va pas, tout ça. On a fait beaucoup d'analyses, mosusu tobombi na motema parce que toute vérité n'est pas bonne à dire, mais mosusu eza nango neti passable. Comme je peux dire, banzela eza bien te. Donc de même comme Kin, hein, banzela eza bien te, mais vie social, kolia, ça va, ça va. Kitoko na kolia bio naturel. Ah, biloko ya naturel eza te neti biso batubitubi baformal, so baformol, so baformol, batubeli tubeli biso biloko baformal, bapesa biso tolia. Mais kuna tu vas manger des choses qui est un peu frais, tu vois, c'est un peu. C'est puis bisika nazalaki, bisika la princesse de l'Éternel akitaki, la humble, la présidente du Parlement céleste, député papa Piame, hein, mon directeur, hein, donc le directeur nakitaki pas directeur Geoffrey, nazalaki na ndako na ye. Donc c'est un bon papa, c'est un bon papa, je l'aime bien de l'amour de Jésus. Nazalaki wana et puis na Rwanda nazalaki na epai ya bien aimé Christelle, Christy, Christina, tonton. Donc na Burundi tozalaki epai ya papa Jean Jean Pi, na te, plutôt na Burundi tozalaki epai na ye te, Uvira nde nazalaki epai na ye, papa Jean Pi. Bisika ebele ebele ebele. Ça, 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 ça va vraiment. Bukavu, ça va, ça va un peu, mais il y a beaucoup de choses à arranger, hein. Il y a beaucoup de choses à arranger, mais ça va. Donc merci DT, napesi na ngai. Avant na poser question na ngai, naopesa kaka félicitation na mama Tifani moko ndenge ya amélioré te na ye, po omoni moto akende kaka na province ya Bukavu awa, mais tala ndenge ya apparaître, ondenge awuti na Allemagne esika sœur Yvette Mokoyaka azalaka. Biloko moko ya ndenge wana. Sœur Tifani moko awa na Le Nazarien, toyebi yo lokola présentatrice ya bémission na yo osalaka, quelque part mpe na casquette ya kozala chantre de Dieu, musicien oyembaka. Mais na kamwe to na pluriel tokamwe, tomoni yo na Bukavu, osimbi mpena micro boye na chaire, ozoteya mpe ere moko tieli mpe bato liboko, omona mpe bapalangani. Yango ekomi kaka ndenge wana. Bino bamusicien bozobanda na musique, nsima bozofinir par kokóma bapasteur, tie lobilobi okoyoka de bokomi kobalola nkombo ya Jésus. Eza nini nde ezosala bongo? Non, juste, faut dire la vérité, mon frère. Faut dire la vérité. Moi, ici à Kinshasa, na prêchaka déjà. Ma Mariam, tu le sais. Parce que nalingaka te, nga na ba casquette ebele. Oyo Nzambe asala nga ngolu, nazalaka nango. Misuku ti sikoyo na nasaleli yango te, po faut vandisa na casquette moko moko moko, tu vois. Na Kinshasa nateyaka déjà. Kokweyisa mutu, ce n'est pas ce que Nzambe azolinga. Kogagner na ba âme. Tu vois, mosala tozosala ya kogagnele Nzambe baamo, toganye na Nazareth, c'est déjà beaucoup. Kotiela moto maboko akwei, eza te que je suis allé seulement prêcher à Bukavu. Moi, ici à Kinshasa, na prêcha, naboyaka na nga nde kolekisa lekisa bisika totelaka, parce que na bacapacité nyonso na kolekisa makambo tu oyo nasalaka awa ya Nzambe, parce que le Nazaret ezali moto akoyebisanga te ke futa 100 000 $ mpo olekisa na le Nazaret, tu vois. Eza na likambo na likambo, eza na temps na yango, tu vois. Lelo ezalaki Yesu azalaki na temps oyo asalaki mabaya na tata na ye, en étant Dieu na bacasquette nyonso tout, 100 Dieu, 100 homme, mais andimaki kokende koaider papa na ye. Nano ekomaki na temps mosusu akendaki no ayoka mpe bampaka. Ekomi mpe na temps mosusu alobaki mapaka na bakamba na age nde okoloba makambo ya boye. Tomona no mutu, on n'a jamais entendu l'homme parler ainsi. Ezalaki mpe na batemps mosusu ifala sani akende kolukaluka badisciple mpo abimisa sikoyo asanza na 3 ans pamba makambo nyonso to Nzambe atiaki kati na ye. Donc biloko wana kokoyisa motu to prophétie, la manière dont Dieu m'a utilisé à Bukavu, moi-même je ne savais pas. Ce sont des choses que je ne savais pas ke Nzambe esalemelanga na Benin mpe bongo a Benin nabeta masolo ya Benin te. Nga nazalaki na Benin, nakei navanda na milieu ya bacongolais te, nazalaki na Benin, babéninois, baguinéen. Mais ce kotalaki motu aza moto ya mboka na yo te. Je salue même les gens de Benin, mais moto aza moto ya mboka na yo te, ya ekolo na yo te, andimi yo. Natia na église kaka moko, mais église wana ebotelanga baéglise ebele. Nayemba na église moko, mais baéglise wana ebotelanga baéglise ebele. Donc de succès en succès, lorsque tu marches avec Dieu, tu peux aller pour faire ça, mais Nzambe ayebi soki esala oyo. C'est ça, eya biloko okamwa te, papa. Ma Tiffany, en tout cas olimbisa ngai soki na kati yo maloba. Déjà koyemba eza déjà évangélisation. Mpo ani te kotikala kaka na koyemba ke kokota ntina église, ondike bamélange ya makambo ebele ebele yango ekomosala lelo bokomokende oluka barenfort bisika mosusu. Renfort epa Jésus eza déjà ya 100. Bon, pourquoi mpe kaka bango bisika mosusu? Non, tu vois, yo moko olobi koyemba eza kaka évangélisation. Nalobi te ke eza kaka évangélisation, nalobi eza mpe évangélisation. Mais kasi yango koteya mpe eza évangélisation. Bon. Donc je peux dire que lelo ole nateya, na oteya te, nazoyemba. Donc lelo nakoyemba te, nazoteya maloko ndenge natya na nzembo nateya yango. Ce n'est pas moi, les gens vivent eux-mêmes, bamoni Nzambe. Est ce que nga nde nakopekisa, naboya, nakanga? C'est pas ke ngai nakendaki natie partante moko boye, bota ngai nayembaka, nafilmaka, namontaka, nateyaka, bopona oyo bolingi, boyebisa ngai nasalela bino. Non, c'est pas moi. C'est lorsque Dieu, Nzambe alingi ajustifie oyo ya ye, to mpe Nzambe alingi asala oyo ya ye, il le fait. Je salue les enfants de nouveau évangélie. Na salue mama, mama Nene na mobali na ye. Na salue Zion na l'église Zion. Je salue baéglise nyonso to naleki, nasalela ye Nzambe, tu vois. Avant na na kozongisa maloba epa mama na nga Mariam Piame, question na ngai ya suka yango: mama Tifani Mokwa, bamiziki ya kala ezalaki okoyoka miziki boye, okomona moto ya masumu abongwani, okoyoka miziki boye, omona mpe moto ya maladi ayoki miziki boye abiki. Me bamiziki yango ya Nzambe oyo bokomi koyemba, permettre terme, bokomi koyemba lelo, ezobikisa mpenza so te. Donc musique chrétienne ondenge ekomi nango kaka à la mode, veut dire tozoyoka na biso kaka mpona sentiment, tozoyoka pena te ke mpo ekangola biso, mpo babeli mpe babika, mpo ejoue pena rôle nango ya musique sacrée ndenge ezalaki liboso. D'une manière générale, bien pas ngai? D'une manière un peu générale, mpo yo mpe tu fais partie. D'une manière générale, tu vois, eza biloko mosusu oyeba te, mpo motu mpe toyo atikelo invitation ke Justin Kwangino image ya profil, tala liste ya mikolo oyo ya baalbum ebimi, bato babiki bango oyo. Non, il y avait aussi des chansons oyo ebandaki koyembama à l'époque, oyo mpe ezalaki nango na effet te, eyembami nango kaka, bato bayoki na bango kaka. Mais il y avait aussi des chansons ebanda kosala baimpact, baeffet. Et comme aujourd'hui, eloko moko te eza ya sika na mokili, papa Justin. Lelo mpe c'est la même chose. Eza na bamusike oyo ezobikisa, ezopesa basolution. Kobikisa, d'ailleurs yo nakotuna question te, parce que c'est toi qui me pose des questions. Kobikisa mutu, c'est quoi? Soki mutu azalaki na mbasu, mbasu elongwe nde na musique yango nabiki? Non, kobikisa ezali kobongolisa mutu motema, mutu achange, aya dans le Seigneur, parce que lorsque tu es dans Jésus, dans le Seigneur, nyonso, tout est possible, tu vois. Donc bato bazobika na bango, bazobika parce que il y a des chansons ezoganye ba âme ezali. Moi, je peux te dire, lokwa yo olingi to témoigner, eza na mama moko, lere album na ngai ebimi, Le Seigneur est vivant. Nzambe oyo naotémoigne aza vivant, parce que tolingaka koloba te, kobeta tolo te, kosala publicité. Oyo amoni nga, amoni nga. Oyo alinga finga nga, finga nga. Oyo mpe alinga kumisa Nzambe à travers parcours ndenge Nzambe aotambwisa biso na bango, elle peut ou bien elle peut le faire. Mais nalingi na témoigner, ndenge nga nabimisi album, nayebisi bato basomba album de zéro à héros. Dieu va faire, Nzambe akosala. Le kaka album ebimi, mama moko azalaki na mbongo, bakangaka ye na banque, je pense, parce que eza témoignage esali un peu moi kala, une année, je pense. Mais ntango ayoki message wana apesaki, abi alali na butu, alali na butu, le Seigneur lui dit: somba album wana de zéro ayo. Mama na bi, mama Tifani, nabengaka bato te, nazalaka sentimentaliste te, nabengaka te. Le Seigneur lui dit: somba album wana, na osalelo à travers album wana. Et la maman, qu'est-ce qu'elle a fait? Alobi: Seigneur, nazokende, naosala comme tu as. Ayebengi nga kuta question babi: mama Tifani, tala, nalali na butu, olobaki boye, mais tala nga, nalali na butu, naomona boye boye boye, baoyebisanga boye. Ngai mama nana, eloko aloba te. Soki c'est vrai, oza convaincu na maloba oyo bayebisi yo na butu, tu peux le faire. Akende, asomba CD. Alobi: nasombaka au moins 10 CD, mosusu nakabi kabi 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 kabi. Abi nasombi yango lelo, lobi babengi nga na banque wana. Mais on peut pas témoigner, eza bato mosusu, makambo mosusu oyo Nzambe aosala na baministère na biso to mpe na mosala oyo apesi biso, les gens bacroire te. Bamonaka sœur Tifani oyo alekaka awa, sœur Tifani ya jeune, sœur Tifani oyo ya mwana, sœur Tifani oyo ya mama, sœur Tifani oyo ya yaya, sœur Tifani oyo ya oyo. Bon, bakondima te, mais tolinga misala oyo Nzambe aosala, yango nde esali eloba. Maman Mariam. Oui, merci. Motuna eza kaka la humble servante de l'Éternel, la députée du Parlement céleste. Ozalaki na déplacement, osali plus de 3 mois en dehors ya siège na biso central ya le Nazaret oyo na Kinshasa. Tomonaka mingimingi leader to mpe cordon, soki adéplace, mwa fai ekotaka, mwa bese ekotaka, mwa bavues ekitaka. Okei, ozongi, bavues ezalaki ndenge nini? Est ce que bese ezalaki to mpe ndenge nini okuti na ndenge oza lelo awa? Loba moko na point wana. Oui, pour ne pas être ingrate, je dirais d'abord merci à tout le monde. Na ba, tu vois, les Nazaréens, c'est sœur Tiffany, yo on a vu que parce que tolinga koloba te, tu vois, nga linga koloba te sur moi. Bato nyonso oyo balekaka na les Nazaréens, baza bato oyo nga moko na formé. Moi, j'ai formé beaucoup de gens. Misusu baza na basite, misusu baza na basite profane. Je formé, tu vois, eza parce que na tolinga koloba te. Quant à déplacement na nga, ndenge nasalaki, je dirais d'abord merci à Justin Kwanginu, merci à vous, merci aussi na bandeko nyonso tout na ya Jérémie qui encore, ba Greg, ba Gires, ba Alain, tout ça, tout le monde, je dis merci. Sauf que omoni na mama moko apesanga adage, alobi: soki pota eza mobeso, bandindi bakosala nini? Bakoya. Mais soki pota ekauki, bandindi bakimi. Donc lorsqu'un leader, la personne qui a le toile aza, il y aura toujours renfort moko, parce que vision, donc eloko Nzambe atie kati na ye na vision wana ezoganga na sur place na ye. Mais lorsqu'un leader, omoni Nzambe même na baéglise, ah, pasteur na biso nga kuna kosala oyo akosala, mais moko pasteur ozala te, batie wana okokoka te, tu vois. Je dirais dans la général, en général que merci na bato otikalaki, mosala eza bien. Quant à bavues, olobi vue, nga mpena nayebi te. Nga vue comme 100 000, nabeta 100 000 vues, non, on n'a pas besoin de ça. Ceux qui ont besoin de ça, ils ont besoin de ça pour être payés. Non, non, babi par rapport ndenge ozalaki na ndenge okendaki, est ce que baisse ezalaki to mpe? Oui, il y avait baisse, il y avait baisse. Baisse ezalaki, ezalaki na baisse, mais elongi oloba te kaponga naza te, onga naza te. Bato batala biso, bazala na biloko na bango, bakoapprécie na biso na époque wana, baapprécie eloko wana te. Baisse ezalaki. Après un moko namonaki, bon, boremontaki, ezoleka na yango bien. Vue oyo kaka wana oyo ezalaki, seko ezalaki deux vues. Nakumisi Nzambe parce que Bible elobi ke dans remercier le Seigneur dans tout, hein? Glorifier le Seigneur na nyonso, dans toutes circonstances. Donc soki natalami deux vues, j'ai dit gloire à Jésus. Soki natalami 100 000 vues, c'est pas moi, c'est Dieu. Soki Nzambe alobi ke lelo le mosusu omona Nzambe alobi ke naobetali nazalaki mpo esalaki kambo akitisi va nango bonga na koboya etumbo Nzambe apesi nga, nango mikitisa na se makolo na ye. Nzambe baama ngo olobaki togane ekoki. Soki mpo na Nzambe ekoki deux vies, on ne le fait pas pour avoir le succès, non. Nalobaka yango soki eza likambo ya succès, mais natika. Parce que babiso tozalaki bato moko très timide. Je ne parle pas, mais c'est Dieu là par sa grâce. Atie toloba. Bon, soit atie toloba, c'est qu'aza na mission moko boye tosala, azo supporter bolembu na biso tout ça. Euh, pour ma vie, je dirais que ezalaki normal. C'était normal, je tiens à te féliciter aussi maman Mariam parce que kolongwa na yo place tozalaki parce qu'on est, on avait voyagé avec toi. Kozonga na yo, je senti un mère moko boye ya bo maman hein, ya bo maman eye. Et puis nalingi na sekisa nanu ba bien aimé ba biso. Euh, omoni mutu nde nabaki ka makambo ba leader, hein, so leader aza te Justin. Et au moins mutu nyonso nga mpe so naza na ekosimba, nga mpe so nasali ekosimba ngai mpe. Pasteur moko mpe alobi non, na kati église bazo ayoki ka ba collaborateur ni ba pasteur baotonga ye. Oh, pasteur alingi kotia biso toteya te biso génération ayokelaka biso jalousie soki biso toza wana tokoteya ekosimba tutututututututu. Ah, ça va. Pasteur ayoki yoka ezo circuler na église. Abi bon, ok. Lelo na opesa oyo alobaka mingi wana teya. Abi non lelo pasteur Y moto akoteya. Esika omoni par exemple pasteur Jean. Eza pasteur Jean, pasteur to alanda biso abi pasteur Jean yo moto koteya. Titulaire avandi ayoka. Pasteur Jean Mata boye. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Bandeko alléluia. Lelo na oteya. Eh, eh, soko lingi o o o, o mata zala lokola mwana moke. Bandeko pe bakomi soko lingi o mata zala lokola mwana. Maman, est-ce que boyebi mwana? Église bi oui toyebi mwana. Mwana yaka azwi mwana mwana public. Mwana ye eh, soko lingi okoma mokonzi zala lokola mwana oyo. Mwana kita. Alléluia, amen. Oyebi mwana eh, mwana yaka. Donc ti esili pasteur aye azwi na suka wana kaka thème oyo alobelaki. Alambi yango apesi peuple amen. Le peuple dit était vraiment béni. Na suka nanga bini. Oh vieux, nazalaki na babord mikanda ngo pe nani na préparer mateya nanga vieux akangeli nga goutte, vieux asali nga mabe. Tina oteya vieux akangeli nga ba goutte. Tu vois, c'est un peu ça dans leader aza leader. Soki Nzambe atie eloko kati ya moto atie wana bino moko nde bokomilobela bomipesa ba réponse ndenge mama Tiffany azalaka na ndenge aza te. Mais je sais que naloba même si je ne suis pas là, les Nazaréens vivre parce que ce n'est pas, ce n'est pas moi qui vis dans les Nazaréens, c'est Jésus qui vit au sein des Nazaréens. Bon, je profite pour cette occasion, ngai pe na poser ba question yo, pas mal bandeko de partout. Ba banda pe kotuna tuna biso. Donc ozala bien lokola mokolo les Nazaréens ye moko ndenge ba congolais ba. Tenga aza mokolo les Nazaréens te papa. Patron ya les Nazaréens ye moko. Visionnaire ya les Nazaréens. Yo patron te visionnaire. Bon, kombo wana oyo ya lobi ye moko azawa. Maman Tiffany moko. Pas mal ya bato oyo bande ko poser biso ba question par rapport ya ba bato oyo baparaîtraka na chaîne ya Nazarien télévision. Yalaka soki bamoni motu omona quelques jours après bamoni so moto yango to présenter mission. Or motu na motu na chaîne oyo les Nazariens asepelaka kotala motu na ye. Eza na bato mosusu basepelaka kotala mama Mariam Mpiame, eza na bato mosusu basepelaka kotala yo. Bon, ngai nayebi te so baoyo basepelaka ba ye. Donc motu na motu asepelaka na oyo ya ye. Bon, vie ya départ to ya absence ya bandeko mosusu na chaîne batunaki tunaki. Mais yo moko lokola visionnaire ya les Nazaréens, réponse nini okoki kopesa bango bandeko ne ba pasteur par rapport ya ba présentateur ou ba bandeko ko présenter des émissions na les Nazaréens télévision? Tu vois, moi je les appelle, sont des amis, sont des enfants. Tu vois, moi na boti trop, na boti trop na maramba oyo parce que tolinga koloba te. Je les appelle les enfants. Moi je peux na ko poser question te. So na kendaki na tikaki bazalaki. Yo na kuti yo ba biso bazala. Tonga na zalaki te. Tu vois? Pourquoi les gens balingi mbangu mbangu? Or, les Nazaréens pour lelo tovanda na kiti oyo esengaki nini? Otia motema na se. Patience. J'étais patient. Je me souviens maintenant que nous allons les Nazaréens à bureau hein. Nga na loke sa émission na Tinel. Tinel, hein, ba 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 na poto to ba Tinel. To sa émission na Tinel. Mais lorsque mutu azomona mosika to moka ah na Nazaréen na ozwa 20 $. Ah so na kesa ya nga mona ozwa 100 $. Ah bon, c'est vision. Ah na Nazaréen na ozwa 50. Mais ah bah quels sont les efforts que moi je fais? Ou bien quelle est la grâce? Parce que nga nazala Mariam parce que azalaka nanga un peu trop ayebi. Nazanga, nazala nango, nasekaka kaka. Okoyeba te. Yo mpo koyeba te ndenge ofutama na suka sanza, oyebaka te ndenge ofutama, omona kaka ofutami ndenge efutamaka. Toza na partenaire moko te aza permanent ko afutamaka awa. Et de deux, faut voir aussi que nga nasepelaka, nayebisaka même yo Justin, nazalaka na motema te ya kokanga, mais malheureusement les gens oyo tozala na bango akolinga bimaka na ndenge ya mabe. Même aujourd'hui, mama Mariam, soki alobi non, mama Tifani, nga nalingi nake kosala le Nazaréen 3, osepela. Lelo bachaîne ebele botami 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 botamisi bana le Nazareth, ata bisika baza bazoboya, mais lere avandi azotala nga bo alobi nauta na le Nazareth, ekolonga te. Ngai nalobaki nauta na Kazarema. Donc le Nazaréen aza mwana ya Kazarema, bana ya le Nazaréen mpe bazali. Donc nga nayoka soni te ya koloba ke moi je viens de Kazarema, nga na mwana ya Kazarema. Ebongo sikoyo mama na nga, nkombo na ye Pierrette, moto aformanga. Ebongo sikoyo mpo yo olobaka ke oza mwana, non. Sikoyo mal ezalaka, moni moto abimi na ndenge ya mabe, nde souci yango wana, tu vois. Mais jusque là nauti okoma, je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé d'ailleurs na nsima na bino, mpo nga nazalaka nanga tela makambo nyonso elekaka. Nazalaka na voyage, oka bowelani ye atikelaki yo mpona nini? Nga nazala nazala nde place oyo bowelani welani, bodiscutane pa ngai yanga. Nazalaka nanga te, nga nazalaka te. Nga nde siko fona tuna bino: pourquoi ntango nga natikaka bino botikalaka kaka kowelana awa? Question nde fonga natuna bino na batele bakonjali nazalaka batalaka biso yango wana: pourquoi bowelanaka? C'est ça. Na, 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 na comprendre réponse na yo. Ondire osala mpena mwa effort, okima mpena mwa mosika mingi. Même bato ebele baolanda biso bacomprendre, osali mpena mwa effort okima question na nga, mais ondire toza kaka na mwa kati wana. Na humble servant de l'Éternel, yo lokola mosala Nzambe, et puis oboyaki nkombo ya chef na début mpo oyebaki kokokima. Yo lokola visionnaire ale Nazaréen, à chaque fois ozomona badépart ezosalama au sein ya chaîne le Nazaréen Télévision, personnellement esala o nini? Esalanga bien, parce que Yesu azalaki na 62 na 72 disciples, na diku 60 batiama pa atikali na 12. Soki eza mpona lokumu ya Nzambe, tokotikala mutu moko. J'avais des amis pour que totikala mutu moko, tosalela Nzambe dans la vérité, ata na kobanga Nzambe, ata na 100 te, mais na mwa ata goutte ana ezala, faut na trouver ngo kati na yo. Et je veux le dire, moi je suis tellement, donc nazalaka na rigueur moko, tu ne peux pas y croire. J'aime pas les mensonges, je n'aime pas bavol, babiloko nyonso, batricherie, moi là je n'aime pas, tu vois. Moto azangaka mabe te, même moi aussi j'ai des erreurs, mais pour l'œuvre de Dieu, tu sais, Eli, hein, Eli ya prophète akufa mokolo moko, ye na bana na ye, bana na ye bazo, c'est Eli, hein, bana nde bakosaka na mosala Nzambe, bazozwa basi, bayela bango na kati etumbelo, bakushaka na basi, ye azotala, bazoyebisa ye, azotala. Mokolo alika kobeta, Nzambe abetaki na ye na bana na ye, akufi. Alors na makambo ya Nzambe nalingaka vraiment kofongola miso makasi. Et d'ailleurs yo nde okoyebisa bato en dehors ya plateau na mama Mariam, nga azalaka ndenge nini, tokoseka, tokosakana, tokosala nyonso, mais dès que tokoti na mosala ya Nzambe, j'aime pas les blagues. Et je veux répéter encore pour dire, c'est moi qui va vous demander qu'est-ce qui se passe lorsque moi je me déplace. Eloko nini etikalaka? Ah, omona kaka oyo. Donc je vois que ezalaka motema ya presse na kowelana na bino, parce que nga na nalongwa le Nazaréen te, nazaka na mosala, nazalaka ye mosusu, nazangi nakolelela nani? Je suis là, nazela mosusu, nazangi mpe ata lepapa kolata, mais oza wana toujours ozosalela Nzambe, parce que je sais que je travaille pour gagner des âmes, je travaille pour Dieu, mais vous, vous travaillez pour la bénéfice. Or nga soki ezangi, nakozanga, nakobola na nini, nandima kosalela Nzambe na le Nazaréen ti mokolo Nzambe abisanga: "Tifani, odémissionne." Nde mikolo tolinga bato mosusu badémissionne, mais baolinga odémissionne te. Soki odémissionne, Nzambe abino mama Maria mi vanda na esika neti mikolo nga te, naofanda na kiti ya le Nazaréen. Ah, c'est comme ça na le Nazaréen, eza teke ngai. Non, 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 biloko eza biloko ya kala. Le Nazaréen eza compagnie ya Tifani te, eza église ya Nzambe, c'est ça. Yangaka na bakisa mwana vole kaka mama azoloba, soki eza mabe te, motuna oyo nalingi natuna yo: est ce que ozala ba perspective d'avenir nde balobaka, nde tomonaka na ntango ata kombo na ba RFI, baza na bacorrespondant un peu partout dans le monde? Est ce que ozala mpe na projet un jour nazali suka kaka awa te, kende ata na Bukavu, na Beni, na Goma, nayebi te? Est ce que ozala na projet wana? Baprojet eza ebele na kati ya le Nazaréen. Tozokende maleme maleme ndenge Nzambe otambwisa biso. Nalingaka kokende rapide te na mosala Nzambe. Nazalaka pressé te, mais nazalaka prêt. Naloba yango déjà, nazalaka pressé toke mbango, mais nazalaka prêt ya kosala na Nzambe, tu vois. Bato ebele babenga ngai ebele. Ma Tiffany nga nafongolisa, mama Tiffany. Bon, akofongolisa yango selon vision na ye. Omona lobi akomi akowelela mbongo, akowelela nini, ayebaka mwa nini mpo na nini, mpo na mbongo. La majorité des gens oyo parfois bakoma kosala ba site mosusu, parfois nini, balongwaka lela ezalaki mpo na mbongo te. Balongwaka yango mpo na kowelela lokoso kozala mokonzi. Balongwaka yango mpo na makambo na bango privé. Bino na bino, nga na kati te. Alors, naboyaka ke mutu moko afonga nazala par exemple na Canada, ano na vision te. Il faudrait ko expliquer. Vous comprenez ma Maria? Mais ba projet les soki mutu moko malamu amonani ke to travailler en collaboration. Et un mosala na nga te ya Nzambe, soki je prie Dieu et que Dieu accepte, on va le faire. Et un mosala ya Nazareth comme des cas, ya koyebisa mutu tala ndenge Nzambe ayebisaki ngai maître. Tala ndenge Nzambe alobaki na biso tosala masuwa ya Noa. Alobaki awa ezala 2 coudées, awa ezala 5 coudées, awa ezala 3 coudées. Donc eza nango likambo ya ngai te. Donc soki moto akolinga kaka kosala ndenge masuwa epesamelaki biso tosala, c'est ça nde tokosala mama Maria. Mama Tiffany Mokwa, motuna funa tuna yo parce que mituna wana etunami mingi na bacommentaire oyo tolandaka mpo soki bandeko batali totalaka mpe banani bacommentaki bandeko bacommentaire koloba ete parce que oza mieux placé korépondre biso na motuna en tant que visionnaire ndenge oti koloba bandeko bazocritique mingi basali oyo baza koleka eza deux volets. Premier volet lobi boye nazotuna yo balobi c'est comme si nazalaki komi kobima na vision na yango. Vision ya Nazareth ndenge tolobaka yango biso nyonso eza koévangéliser, mais c'est comme si ekomi kokende beaucoup plus na pente, eza soki mpenza na moboko yango te ndenge ezalaki ya liboso koévangéliser bato. Tokomi koyamba basali na Nzambe oyo baza koloba di n'importe quoi, oyo baza na pudeur te, baza na langage nde balobaka langue brûlée, koloba di n'importe quoi, kofinga, kocritiquer. Tokomi kobunga mwa nzela moke, tozongela nzela baki nakomiselo motuna oyo mpenza nde bandimi balandi batunaki mama Tiffany moko koloba nini na likambo. Merci beaucoup. Nalingaka bato balandi ya les Nazaréens, bakonzi ya les Nazaréens mingi parce que balandelaka mpenza mosala ya na bango oyo ya tata ndenge esengeli. Oui, nga mo mpe nazwaki babiloko wana ngai na lingai yango. Mais je vais parler nakoloba boye. Omoni mutu oyo aza na terrain te, soki bajoueur baobeta balle, biso tozalaka libanda te. Mais bango mpanzi oyo afala beta yango directement kota. Mais eloko wana Messi aorate te, bo wana Messi. Mais lobaka eloko wana nga na orate te. Soki nga nazalaki wana na ngai natia. Tu vois, nous sommes prêts pour critiquer, nous sommes toujours là pour dire oui c'est bien bon, mais parce que oza na kati te. Et de deux, na succès sous bandeko. Pasteur moko alobi ayoki sango, eh, église ezokufa, bazoboma église, bazoboma église, église ezokufa, tout ça, tout ça. Pasteur abi, église ezokufa. Ayoki kaka monoko ndenge etambolaka na ba église ezotambola, ezotambola, ezotambola. Bi bon, ça va, faut toluka nani abomaka église. Oyoka mama Maria. Aye na église, atie cercueil liboso wana. Abi lelo nayoki basango mingi ke église ezokufa, bazoboma église. Papa Justin. Pasteur abi bino moko lelo bokoyeba moto abomaka église. Ranger par ranger mutu moko moko bando ya koleka oleki kaka na tout autour ya cercueil oyo, oyo eza na église, oleki ozongi. Mais ntango oleki awa okebetela moninga lisolo te. Yo soko omoni moto aboma église aza awa. Obombi secret kokende kolobela mutu te. Tobandi koleka moto ya liboso aleki atali cercueil abaluki wana ikola cher akevan. Ami bala tali, alors toute l'église balekaki ba encercler cercueil, batali cercueil baleki. Soki mutu azongi moko mutu akomi mama avandi. Pasteur abi je pense que bino so boleki, bomoni mutu oyo azoboma vision oyo. Bomoni mutu azoboma mosala oyo. Bomoni ye, papa tomoni. Oyo bamona ye nani? Eh, mama. Bamona bilongi na bango parce que pasteur na kati ya cercueil atiaki kitalatala. Donc soki okei otali kuna omimoni elongi na yo moko, ah, nga nde naboma l'église. Ozoboma église na biloba lobo, ozoboma église na kotonga, ozoboma église, ozo faire participer te pour église ekende liboso. De même, je peux dire que la vision de Nazaréen ezali awa, mais banani bakoko pusa ngo ekende liboso. Tu vois? Tolobaki yango, vision de Nazaréen c'est d'abord quoi? C'est dévoiler. On ne dévoile pas seulement ceux qui sont hors le nazaréen, même ceux qui sont dans le nazaréen. Bino moko Bible bini boyeba bango na nini? Na misala. Bino moko bomonaka ke oh, oyo azoleka aza na misala te. Ah, misala nde ezoconcorde te. C'est que il faut nasala nini? Soit kobenga ye koreproche, eza na bino mosusu tobenga berreur. Moi pasteur aza na éthique te, pasteur aza na berreur. Mais soki nakangi un pasteur magicien, pourquoi na otiki na kati ya Nazaréen? Soki omoni déjà pasteur azalaka lisusu te na kati ya Nazaréen. Parce que si soki ezalaki vision de Nazaréen eza bongo te, mais beaucoup des hommes de Dieu ya mabe oyo bazalaki ya balingi basala. Parce que nous avons la vision, nous gardons encore. Dieu a dit à Élie, il y a encore plus de 400 oyo bafléchir nanu 700 oyo bafléchir nanu liboso ya nani ya bana. Il y a encore des serviteurs. 7000, voilà. Au moins que awa na les Nazaréens, soki omoni, mais je regrette parce que omona pasteur aza susu te, bakame baobenge kuna. Soki ozobenge na kombo ya les Nazaréens, to ozobenge na kombo na bango to na kombo na ye moko. Parce que soki omoni a te babengani ye mpona makambo asali eza tellement grave. Tu vois, yo ozo ozo continuer toujours kobenga ye. Tu vois, misusu eza aza l'éthique te. Et d'ailleurs, ce qui est vrai, na reprochaka. Na kotana na na reprochaka nanga. Na bengaka pasteur, tala marche na yo, tala marche. Et bango tout, tous les hommes de Dieu. Na kobenga papa, tala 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 tala. Tozo sala œuvre nzambe. Ofutaka ngai te. Pesa nga ba million te. Soki nga na lekisa bino gratuit, c'est parce que je sais que nous faisons l'œuvre de Dieu. Je le dis haute voix. Pasteur moko te afutanga na les Nazaréens. Pasteur moko te. Alors ce qu'on a lekisa bango pour la boya pe na bino na lekana pour la six. Soki pour la six na ko même na fali na na lekana na sur les Nazaréens. Tu vois? Alors soki ezalaki mpo na intérêt moko naza nango nde na aluka base te, mais soki ezalaki base, mais nazwa na bapasteur oyo mabe wana oyo baza bamagicien, baza baoccultiste, balekaka awa na les Nazaréens. Yo kasi nga nazwa pasteur moko apesanga envers akabola basite oyo basaleli promotion. Nga na les Nazaréens ezalaki na kati ya projet wana. Bato nde babengi nga, babi Tiffany, totie yo na kati ya yani mama Remo, oyebi yango bino biso tokoloma te, totie yo enveloppe na yo ezali awa. Nga tie ah na mes frères, yo za mosala frère en Christ, oyebi bien pasteur ana il est dans le faux. Soki ozobenga ngai nakende zwa enveloppe oyo bapesi nga, bozwa bokekabola babola mpo nga na oya te na etrouka pasteur wana. Mais natambola nanga makolo naa na nga nayoka grave to naosala nini, mais nazogarde nano eloko ngolu wana. Non, Dieu nous a ramassé de loin, tokolinga te tobafue mosala Nzambe, tobebisa yango. Non, il y a des gens oyo bayala mosusu bakotisanga na occultiste, occultisme, mais ozoboya yango mpo ani mpo na Nzambe, pour garder toujours vision. Bino bato bali bana bocomprendre te sanctification na sanctification na ye te, kobebiselanga sanctification na ngai te. Donc au moins que si ti lelo tozali, c'est que togarde vision. Soki ya omona ke vision ekufi parce que aza libanda ya terrain, mais biso tobeta na kati, toyebi ke vision ezali, vision eza. Soki vision ezali te, me ngai nalingaki nazwa na bafaux wana nyonso tuna oke eloni eza ngai na travaille na bafaux wana, eloni ezanga, il suffit kaka nabenga. Mais on peut dire qu'ici qu'on a ajouté d'autres choses parce que la Bible nous dit nous devons prier pour la nation. Tout le monde qui il y a des choses, même nga moko na kota na masolo ya mboka. Tu vois, il y a d'autres choses ya mboka, fallait tout ça dolobela yango ekota. Parce qu'il y a des chrétiens tout so batalaka ba site na biso, mais bazo trouver ba information ya mboka te, ba oketa ba site profane. Tu vois, là ba ke kuna ke mona bêtise epengwisi ye. Alors tolobaki no tobakisa mpe ba ba option mosusu pour que eza toujours na bénéfice ya bana. Mama Rem, na profite na question otunaki mama Tifani Mokwa concernant makambo ya ba serviteur de Dieu ebele oyo baprésentaka bémission na bango to baprédication na bango na les Nazaréens télévision. Mama Tifani Mokwa, eza na serviteur de Dieu moko boye abandaki kosala bémission na ye awa, les Nazaréens eyambaki ye, mais quelques jours après bozwaki banouvelle na ye ke non, amelisaka bato bamai ebele, bacitron, bamakambo ebele ebele. Donc boyaki kocomprendre, bref, ke il est dans le faux. L'air le Nazaréen eyambaka baserviteur de Dieu, est ce que bozalaka na département moko boye ya prière, bozalaka accompagné na baprophète, ke avant boyamba pasteur moko boye na le Nazaréen, ke baprophète wana bacheke ye nanu? Nde bachrétien ebele lelo bakoma So alingi avanda na moto, omona abengi pasteur, eh, prophète na ye, abi cheke na njo oyo natala. Est ce que bochekaka bapasteur wana te? Mpo na nini bochekaka bango te pendant que plus tard ezokozelaka bino le nazarien baproblème ebele, et puis bamakala ebele ezozala na motu na bino, mpo bana Nzambe ebele lia bazolandaka bapasteur wana, bazopesaka bango confiance, mpo le nazarien déjà epesi bango mpe confiance, mais à chaque fois bazo abuse. Merci, mon bien-aimé, image en profil, Justin Kangino. Eloko na sina loba yango mille fois, tu vois. Tokocheke pasteur, oui. Nani na tuno kaka Jésus-Christ 100% Dieu, 100% homme, azo kozwa badisciple oyo ye moko aza na bango. Judas mpe aza na Achekaki Judas te? Te, mais Jésus ayebaki déjà Judas, mais yo oyebaki bapasteur. Mais est ce que natuni yango, aza Nzambe? Eza biloko mosusu Nzambe alobi ke oyo napesi bino eza ya bino, oyo nabombi eza ya ngai. Nzambe nde mosu alingi adévoile misala. Pasteur wana esukaka na quartier na bango, abi te, elingi na dévoile na biso soni, monde entier bayeba bango. Alobi leka na nalela, parce que kuna soko oleki, tu es dans le fort, obima. Alekisi mpo asambwise siko na veni te, basambwise monde entier na mutu nani oyo. Ngai Tifani naloba na écran boye, ndenge tosisele mission, bobenga ye pasteur. Naloba toujours, avant benga pasteur, benganga nga. Parfois ndenge obenga ngai eza te mpona pekiso ye, mais eza na mosu na biso azanga makasi na délivrance. Namonaki mingimingi parce que na visite ya baeglise na bango nyonso to anamonaki aza makasi na prophétie te. Or soki obengi nga, eke nga na recommande yo, pasteur wana bakobanga, asengola mosusu bambongo, abiki ekóma na matoi ya Tifani. Soki ekomi na matoi ya Tifani, nakobenga ye, tokosolola na bapapa. Eloko wana osala ezalaka boye te, ezalaka boye te. Mais lelo oke na ndenge na yo, akobango te. Ayebi ke boza bamasta bino mibale. Soki ameli yo mbongo, ameli yo. Soki aescroke yo, aescroke yo. Soki alingi yo, otindelanga bafoto neti pasteur moko nayoka mikolo azoba, batindaki bafoto ya basi ni akolongolisa basi ni na poto, mais azalaki anali Nazareth. Mais bato bamona te, balandi ye bisika aza. Napesi yo mpe mbote bisika olandanga. Mais le bamona te, olandi ye kuna na ndenge na bino. Ye soki akomi kaka nabala te, nakobala yo ntina oyo bazosala ngo, mpo alingi ke okoma mwasi nde otindelaka mbongo bien, mpo soki asengi etange mondimi otindele bien te. Il faut alinga yo, oui, réellement. Bala te, aza na bino 60 000, ana bino 60 000. Sikoyo yanga la princesse na kati kuna nini? Mpo so nalingaki na ngai natika to demere bongo, tu vois, c'est un peu ça. Donc nayebi ke ndenge baki bakoki soki ofundaki epa na ye. Or nga nanga na intérêt kuna, eza na mwa tata mwasi na biso moko te, bamelaki mbongo. Mais je le fais pour le souci de quoi? Des âmes. To travailler en soki nga namoni te, nalekisi pasteur na mosusu, nasambeli, mais Nzambe atalisi nga te, je l'ai fait passer. Mais le mosusu le nalekisi, Nzambe akotalisa yo. Comme na les Nazaréens, tozali sola famille, yo obenga: "Ah, mama Tifani, nalalaki na butu, Nzambe atalisi ngai boye boye mpo na mutu wana, zala na ye boye boye boye, keba keba boye, sala boye, sala boye, sala boye." Biloko ebele eleka na les Nazaréens, c'est pas moi, eza conseil ya bato ya libanda. Je salue en passant yani oyo na biso alalaka te, abengi yo butu mo, bazopesa yo conseil. C'est un peu ça. Donc tosambelaka na biso. Mosusu mpe Nzambe atalisi, mosusu mpe Nzambe atalisi te, mais Nzambe atiki yo omona misala na ye mpo alingi adévoile ye mondialement. Omona pasteur abonga, qu'est-ce que abandi? Soki obenga ye, soki akomi koluka abundiso, akoselo, asangiselo makambo or yo oza na bapreuve ne. Nga aza bapreuve ya bapasteur motutu so nalakisi yango dega, mais parce que nous jouons dans la sagesse. Yo imaginez que les Nazaréens ekufaki déjà. Mais si nous n'avons pas Dieu, si la sœur Tiffany avait pas Dieu, tu imagines le pasteur asangisi, abotoli bana nyonso to ale Nazaréen, ake na ye bango mpo asala ya ye. Nga naza te, toujours absente pour oreproche ye na makambo azosala, eza abomination. Mpo aotalanga mpe napesi ye mbote, mpo turo nde na ye na ye nde mpena koloba mwa makambo ebele, tu vois. Leko osali baremarque wana, yakei abi te, nosali soki Tifani alobi liboso na nga, ah, ezala mabe. Fo nga nde naloba liboso, nde nakosele makambo, nalela Tifani avant. Awa azoba te, Tifani azala bapreuve na ye, nda ye moko ayebi te. Voix ne kobima même na Nazaréen, amiyoki mpenza ndenge azoloba, amiyoki ndenge balobeleli ye pa bato, andimi mpe te. Mais tovandi na biso, so akosangisa bato, tosala ya biso, bokosela Tifani makambo, bokoloba boye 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 boye. Si j'avais pas Dieu, Et que Dieu m'avait pas envoyé pour les Nazaréens. C'est les Nazaréens étaient déjà KO. Plusieurs fois, batanta esalami kaka bapasteur ya les Nazaréens. Mais natiki te. Natiki te. Qui est ce pasteur là oyo aleka na les Nazaréens afutanga mbongo? Napesi yo 1000 dollars, napesi yo 500 dollars, napesi yo 300 dollars mpona koma koleka. Aza wana. Même ata 100. Ata 50. Hein? Aza wana. Yo oza témoin. Très cher internaute de la www.lenazaréen télévision, tozokende, tozokende vers la fin ya entretien na biso. Toza na mot de loi. Mama, mama Mariam Kiamina, bon, nayebi te so okoki otuna na yo comme ça na otuna après. Motuna ezali, mama Tifani, bazoakize yo mingi ya kozala trop réservé, bosantu eleki, okolaboraka te na basite mosusu nde tomonaka ligue ya presse ya basite bazala mwa baréunion na bango, basaison na bango, yo olingaka komikota te. Noka toke bazotonga yo oza trop spirituel, olingaka kocollaborer na baninga te. Qu'est ce que tu peux dire par là? Non, c'est pas ça. Je salue mon frère Tracy. Ouais, Elenga Congo. Elengi ya Congo. Voilà, Tracy Melenga. Elenga Congo, napesi mbote. Il y a aussi mon frère Mike Lukamba. Et puis il y a Grace Mizi. Mike Lokamba, nini, journaliste indépendant. Ah bon? Mm. Na apprendre yango. Baza ebele, bamatika songo, bandeko ebele. Tu vois, mama Mariam, nga naza sentimentaliste te. Ce sont mes frères, tozala na bango neti nakoki te. Lelo nakokita Tracy Melenga. Azalaka na misusu na voyage. Tifani, zonga mbangule, nazaria naomona mwa ete yaka tokolaboraka mpenza ya koloba ke okende okota na baso. Nalinga eza depuis bomwana na ngai. Même ma grande sœur aza na Hollande. Ezaka mosala Nzambe nde elobisi ngai. Ngai nazalaka mpena na likokaka na nga te, bamasanga kosangana sangana, non, nakokaka yango te, parce que tout ça, ça crée toujours des problèmes. Mais néanmoins, ce sont mes frères oyo tozalaka, tozalaka te. Mais soki tokutelaki na nza likambo na ngai na traité na ye, nakokende Tracy neti jike wana nazalaka ye leka moto asalela yango. Biso eza nani? Tracy Mbelenga ye moto asala yango, tu vois. Donc soki eza na eloko moko boye oyo eza na focaliser na mosala, tokenda na ya nanga lokola vieux Max, papa Max, tosololaka. Mais soki eza na eloko esengi nasolola na ye, alors soki eza te, nakende réunion. Tu vois, lero oki baréunion wana, biso bato tosala na bamakolo boye, biso bato Nzambe akotombola biso malembe malembe. Omoni monde wana, omoni monde ya vedettariat, eza makambo ebele. Mama Mariam exigeaka mpe makambo ebele, tu vois. Na okende kuna na mosusu 30 mituka etandami, yo oye makolo, les Nazaréens piaka biso awa mituka, tu vois. Na mpe mutu moko, mibale, misato, ekosala bien te. Okoki kuna otiaki boye kutu Tiffany na mutu X, talaka na bainternet, ezaka oyo Y na X eyindi ye. Siko banda ebanda ese boyoka ke Tiffany na mutu X eyindi, ekoyinda te. Ils sont mes frères, je les aime tous. Ils sont mes sœurs, je les aime tous. Mais sauf que nakoka vraiment te, ezanga te banda bomwana na misala nanga te. J'aime même baya nanga balobaki yango na jour anniversaire na ngai. Nazalaka mpe na solitaire, nalinga mpe kozala mpe nga moko. Donc si je m'approche vers toi, c'est dans le besoin. Même ata bato bani basala reproche wana: "Mama Tifani, obenga te, opesa numéro, obenga te." Donc emona asoni, emona okoka te, tu vois. C'est un peu ça. Mais ça ndenge bien, dès que tu rejettes les autres, non, j'en ai, j'ai tellement besoin neti anoke pas Tracy Melinga. Merci. Mama Tifani, so nakokaki kocompléter na question ya mama Mariam. Oyebi, toutaki kosala pas mal ya bémission awa na absence na yo na Le Nazaréen. Tolobelami mama Gege, je pense kozalaki informé nango. Mais exemple, le pasteur en question, l'heure organisaki mwa point de presse moko boye, asalaki appel à bachaîne ebele ya TV, ya internet mpe kaka, mais on dirait Les Nazaréens babengaki yango te. Pas mal ya bapoint de presse esalami esalami ya baserviteur de Dieu ebele boye, bazokotoyaka bachaîne ya youth, mais on dirait Le Nazaréen eza absent. Donc soki nakoki kocompléter na question ya mama Mariam, dans le sens que est-ce que Le Nazaréen na po yo lobeli makambo na yo na ba na ba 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 Tracy Pro wana, eza ba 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 relation na yo, mais na ndenge ya kichaîne, est-ce que chaîne eyebani mpe na baninga nango misusu bachaîne? Est-ce que chaîne eyebani mpe na bato ebele mpo Soki eza exemple point de presse moko bo batali mpe un certain le Nazarien télévision babengisi biso mpe batindi mpe invitation dans cette sens là. Ah, tu vois ngai obi mpo babenga yo na makambo wana fo bamona na ozala moto na bango. Fo ozalaka zala na bango, olingaka makambo bango basalaka, olandaka ndenge bango bakendaka, soki bake boye okei nde bakobenga. So moi je ne cours pas de omona nakendake na nini mo boye natelemi mpo nazela opesa nga 1000 nakumisa kumiso na banda omona nga te. Tu vois, je peux dire que parce que les Nazaréens eza chaîne moko moke koleka bachaîne nyonso tu yango moya babenga biso eza te. Et puis toza nango posa te, mais soki Nzambe aza nango posa ke afaire introduire biso, oyebi Justin, Dieu est capable ya kokotisa les Nazaréens na ngonga mokie na place moko mpe bato bi i oyo asimbi kisi. Mais kisi te pour le moment. Ezalaki na ntango oyo bato bazali na posa te Yesu abikisa bango, mais comme na ngonga moko bakomongola nde Yesu bikisa ngai, Yesu bikisa ngai. Donc laissez le temps au temps. Yango ozomona basiti ebote ebele parce que nga babengaka nga te, nga nalala akei nga komotya mpe mitu nga mpe basala ngai boye. Non, on n'est pas pressé, mais on est prêt, on est prêt. Soki bango babengi biso te, soki lolo ezobenga biso, c'est tout. Soki asali près de presse, soki mpe nani, comment on appelle ça, point de presse, abengi les Nazaréens te, eke Nzambe azobenga biso. Est ce que Nzambe abengi bato na point de presse? Est ce que Nzambe azoreproche bamisusu yo obengi osangisi mpo oloba oyo yo? Mais biso toza na mposa koyoka mwana na mpate. Nzambe abenga ngai tisangake lamuka na butu, tala bakosala boye, tala bakosala boye. Mama Mariama aza wana, tala eloko boye ezokana misalama mpo na yo, tala. Mais misusu base retrouva likambo ekomeli ye ekomi sur place, ye ayebi te. Mais Dieu abengaka biso na point de presse na ye mpo ayebisa biso makambo abongisi mpo na biso. C'est ça l'essentiel, mais on a aussi besoin de ça. Maman Mariam, lokola nasepeli kaka na ndenge oparaphrase que on a aussi besoin de ça, c'est que tokoaméliorer. Maman Mariam, nous tendons vers la fin ya entretien na biso. Naza na mwa question ya suka oyo nakoki kotuna mama Tiffany Mokwa. Bon, oyo nazotuna lokola musicien chrétienne que ozali, nga mpena en tout cas, bon, nakoki oloba mpe fanatique mpo edérange nango mpe moto te, naka fanatique ya de zéro à héros. Nayokaka nzembo Yesu apangusi nga mpinzoli, biloko moko ndenge wana nayebaka. Bon, wana nayoka mpe na nzembo oyo alangwisi ngai. Mais constant na nga nasali na musique chrétien ya lelo, orépondre nga d'une manière un peu générale, globale. Nakoki koloba oyembi mingi yo Yesu apangusi nde yo mpinzoli, wana eza témoignage. Et puis Yesu azolangwisa mingi yo. Bamusique chrétien ebele lelo ekomozwa baproblème vie ya bokomi koyemba baproblème na bino mingimingi pendant que Bible ya monene et puis bapartie évangélisation eza ebele. Mais qu'est-ce qui fait qu'aujourd'hui bokomoyemba mingimingi kaka baparticulier, bapersonnel, Yesu asaleli nga, Yesu abongoli nga, eza mingimingi aosalaka? Kasi mpona pousser yo mpo okenda oluka asalela bongo na yo, nga nayebi makambo asali mpana. Moi je veux parler de ce que Dieu a fait de moi, ce que Dieu a fait avec moi, parcours na nga na Nzambe. Lelo yo moko oyoka e ah, Yesu abalisa ye. Nayebi ke bato baseki na bandako. Ah, Yesu, Yesu apambola ye. Ah, Yesu alangwisa ye. Nga mpe nakende alangwisanga yo. Siko okende so na yango, Yesu alangwisa biso. Ah oui, c'est bien bon, mais sikoyo topusaka bato bokende koluka expérience personnelle na Yesu wana. Yango monaka ke nous parlons de ce que tu vois lorsque na Bible, otanga na Bible, bana Israel baobeta mutu moko abi: "Wapi Nzambe ya bakoko na ngai oyo akatisaki bango mer Rouge?" Alobi to akatisaki biso po ye baza na descendance anga oyo akatisaki biso. Nga nazalaka na libumu, soit nabotamaka te, me nazalaka. Babi: "Wapi Nzambe ya bakoko na ngai oyo akatisaki bango mer Rouge?" Aye na bango, c'est parce que bakoko nde balobi nini? Bakatisaki biso mer Rouge na makolo, tokotisa mer monana na makolo, alesaki biso mapa na désert. Yango monake motu wana bayoki mposa nini? Ye mpe basecourir ye ndenge basalaki secours na bakoko na ye. Donc si nous chantons comme ça en général, je peux dire, c'est parce que nous voulons pousser ce peuple ou bien les enfants ou bien le créateur vers son créature, le créateur vers son le créature vers son créateur, voilà. Mama Mariam. Ok, vraiment mituna esili, ntango na biso ekoki internet eza ngonga liloba suka kaka mama po toshite déjà. Un mot pour la communauté congolaise ya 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 diaspora, pourquoi pas ya RDC mpe liloba moko? Oui, na kolobaki, napesi na merci na papa Justin Kwanginu na l'image ya profil, na mama Mariam Mozindo ya motema, mama Mpiame. Napesi bino merci na temps oyo, mpe na bandeko nyonso banda otyanga na prière. La nazalaki banda te mpo tokendaka osala mosala ya Nzambe. Napie bango merci na ndenge basambelaka mpo na le Nazaréen. Napesi mpe bapasteur nyonso tu nalingaka mpe na respectaka mingi merci, surtout bapasteur nyonso ya le Nazaréen. Napesi bango merci mingi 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 mingi. Na tozali moni mpona mboka, tokoloba kaka ke Nzambe asunga. Naomona eloko mosusu tokoloba mpona mboka te. Donc eloko etikali ya bien toloba mpona mboka, Nzambe asunga, parce que bisika touti, makambo tomoni, c'est triste, c'est triste, vraiment c'est triste. Mwana aloba yango awa eza te. Nous gardons na motema na biso, mais tosambela mingi mpona mboka, tosambela vraiment mingi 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 mingi. Donc le pays est dans le chaos, ezokende vers le chaos te, mais le pays est dans le chaos. Mais esa mpasi omona bato bazomela, bato bazobina, bato bazosepela na baboîte, tout ça, c'est comme si eloko eza te, mais makambo ezali minene. Ndenge musicien moko ayemba, donc makambo eza minene, eza vraiment minene, mais Nzambe asunga. Mais eloko nalobaka ke bato oyo baotambwisa lelo, bayeba ke lobi tokotunana kaka. Ata bana na biso bakotuna na bana na bango: ah, papa bino moto akenda kosigner mokanda intel mpo mboka ekufa, papa na bino moto azalaka ministre ya époque wana, papa na bino moto asalaka. Donc tala déjà génération na yo ndenge eza na réputation ya mabe to réputation ya malamu. Mais le roi du Congo aotelema soki tolingi atelema, totelemisa ye. Merci. Mon numéro na bato nyonso balingi babenga ngai, 89 68 38 025. Donc 89 68 38 025 ou bien 81 28 94 683. Bolingi bobenga ngai, bokozwa ngai mpona conseil. Soki eza eloko mo elobami mabe, akolimbisa nga. Soki eloko elobami bien, tokumisaka ya Nzambe oyo apesi sagesse ndambo oyo. C'est un peu ça. Tobenganaka, tosololaka, topesanaka mbote, esalaka bien. Merci. Merci. Nabosa mpe te kosalue mama Maria. Oui. Je salue les hommes de Dieu. Napesi bandeko nyonso to basali na Nzambe partout bisika baolanda biso mbote, particulièrement l'apôtre Albert Okoko et pourquoi pas aussi papa Biak, Biak Abiak. Napesi mpe docteur Alfred kopesa na France mbote. Napesi papa Raphaël Okitambo na France wana mbote. Napesi basala Nzambe baza ebele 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 ebele. Donc napesi bino nyonso tu bambote. Nzambe nalola abatela biso. Merci. Merci. Tokomi na suka ya émission na biso. Alo ezalaki spécial retour ya mama Tifani moko kati na biso. Tika ete Nzambe alola apambola bino. Napesi oyo yanga mbote na mama Ani kuna na State. Tokomi na suka, ciao. Pour tous ceux-là qui avaient besoin des éclaircissements ou des informations de la www.lenazaréen Télévision, moi je pense que vous êtes déjà éclaircis. L'humble servant de l'Éternel a été tellement clair que vous êtes déjà éclaircis et vous êtes informés. Je salue rapidement Isabelle Victor Ntimba et pourquoi pas Pistis Mabiala. Moi, Justin Kwangino Facebook, je vous salue. On se retrouve la semaine prochaine. Aza mwana moto te po akosa ngai, abongwani mpe te.